Nous sommes de retour. Donc, obligé aux moi si on a au bois été. Parce que au coûtier jamais d'adultère, au coûtier qui a cautionné mon bali mususu, mais yo mon bali au que ça va besoin banayo, au comme ko c'est ma camobité, azasu bienté, aya peut-être au caractère les amabe ou bien non parce que pour boire moi si réellement, il faut trahir yo. Et ça cause l'unique cause principale. Au mobile au boy la moi si na makasi, c'est la trahison. Donc ça veut dire qu'il y a ça l'adultère dans bali mususu. Même Dieu pas bien Adam et Ève na jardin d'Éden, il fallait qu'il basse la kaka les sous-moana. Parce que ça les sous-moana te en tout cas ça m'a un motif interne bien la bango. Donc ici quand les appuis moko très culminant dans zone de service biso ba génération lelo. Tout monde en normal. Parce que tu me pèses na ba masanga, tu me pèses na ba vie de boîte, tu me pèses na ba vie moi ba illusion. Tu as eu péché en tout comme c'est normal, tu me exploitant pour la intérêt na biso inutile. Yoka ndenge nzambe atombola bana Israël na baloi na yango ni ba juif ba toujours top parce qu'il va tambola na ba principe ya difficile ya ko respecter. Ce qu'on respecter ba principe vino ke liboso. Babi ba ko bete chikota da pa ko futa 50 bar ya argent comme montre et en plus de cela ako benga na mwasi wana te auza mwasi na ye parce que abala qui est vierge. Yene nga ça le diffamation. Et bien diffamation. Donc la France to benga on le voit décrédibilisation, on doit décrédibiliser, discrimination. Vous comprenez? Qui sa valeur en en fait dans le bateau. Il y a un bête dans mi bali film pour foutre sur multa. Il y a ma casse. Pour voir une motion à sous au bout été. Est-ce que vous comprenez? Il y a un mari même Abraham, Abraham Sarate. Mais Sarah, à ça il y a du terre. Na kozan ko yoka na ya na ko ba égyptien. Mais Abraham Abraham qui était pas yébi le Coran. Vous comprenez? Voilà. Nazoya. Na Deutéronome chapitre 22, tout dans la verset 22, verset 20. Yokasko deuxième cas. Mas c'est fort provado que a moça não era virgem, aí os líderes a levarão para perto da porta da casa do pai e os homens da cidade a matarão a pedradas. Ela fez uma coisa envergonhosa no meio do povo de Israel, antes de casada, enquanto ainda vivia na casa dos pais, ele teve relações com um homem. Assim vocês tirarão o mal do meio do povo de Israel. Mais só que ils ont prouvé que moi na moi siwana azala ki vierge. Ba ancien no ba bete mo bali 50 fouet o afuta ki ba bar wana ya prata to bengi argent pour na futa multa ba koloba non mo bali azana raison moi si mutazana tort ba kozwa mwana moi si on a tina porta tata na ye moi le bossa le pont na ba garçon ya quartier ba zuma banga bando bamba e mabanga tia okufa pesa na mo péché. Est-ce que vous comprenez les dangers? Il y a trahison. Donc ce que vous avez moi si ya bato ba bomio ba bogelo mba sokufi et ana on péché te OK wawa parce que le salaire du péché c'est la mort. Vous comprenez? Pour rage wana o mutazala na et ça très compliqué. Dobino ba jona fotika. Comprenez? Donc yo mwana moi si utalaka niveau que yo mwana mwasi okosaka kaka et nous avons pas parent na yo obima bima do na mibali mususu et que mobali abimisa ki mbongo na tanya bali yo akotyo na pale aye ko découvrir ko zaka viergeté ake fundo pa ba ancien ba ko zwa yo mwana mwasi ba mimi o père acheter chez bino liboso chez bino ba bomeli yo pa bino. Vous comprenez? Parce que ba bige faut ko longola mabe na kati na bino donc faut bozala ba peuple moko pur. De sexualité quand vous remarquez bien ils allaient domaine moko ya kosala nango ba blague te. Ils ont domaine moko ya kosala nango bon tabate kosala nango neti ozo sakana kaka te. Il faut ko banga côté wana. Ya on va bien résister au diable mais fouiller. On va bien te que résister à l'impudicité. Fouiller l'impudicité. Résister au diable mais fouiller l'impudicité. Mes frères et sœurs. Nous comprenons l'idée oh bien na bato kala moko peza ki Joseph. Pas ça sala ndaka Potiphar. D'ailleurs moi c'est Potiphar mo luka Joseph bimanaye.
Joseph avait déjà compris ça, parce qu'il fut un prophète. Pour Joseph avait avant Moïse, mais il avait déjà compris ça. Nous avons révélé qu'il y a un non, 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 parce que chef c'est un même mise sur Nyon, sauf yo, parce que yo, je ne peux pas faire ça. Après, il fallait qu'il y ait des prisons, mais dignité n'a pas ça. Ce qui est dit, surtout biso baya pena ndeto mesana pena ko boka bewaka na biso ma whisky ma champagne ma bogar bani moi si pena mvoa mabani na bite fa bimana yo azane peti omoto ko beta melo moi rapide biso mbongo sui ma viso ke tiriki ma brésil moi nini ba msuka ndo ke kuna ndeko to ke kufela o ebite mo na opportunité. La porte la mieux fermée est celle qu'on peut laisser ouverte. Faut faire gaffe. La porte la mieux fermée est celle qu'on peut laisser ouverte. Si vous avez l'opportunité, vous avez maté, vous avez contrôlé dans musika. Ah, timba. Surtout le ça soit maïlo mono sablo mo pa mono yanki. Wa fo yanki yuma. To respecter etamboli na biso sexuellement sur terre. Et que ça que vous mela, et que ça que vous makama makasité, et que ça que vous réussir financièrement, matériellement na katia monde oyo. Voilà pour na bino ba fille. Ozala lokuta obima bima na bima bibala ebele na vie na yo ma mbala bato aye po bala yo ozokosa ye mokola ko découvrir la boyo aza na torte mokola ko découvrir la boyo aza na torte parce que c'est biblique na Deutéronome chapitre 22 verset 20 nazo ya baka ezoya tozo kitama le malembe to komi na chapitre verset to komi na verset 22. C'est um homem casado for encontrado na cama. Homem casado for encontrado na cama com a esposa de outro, os dois serão mortos, o homem e a mulher. Assim vocês tirarão o mal do meio do povo de Israel. Oyoki, soki mobali wa bala, bakikanga na mwasi abatu pe oya bala. Bino mibale bokufa. Ezanga te ya loi ya Moïse. Yo bala. Omona mwasi ya moninga, pecho na nzota bien. Mais mwasi ya batu. Pecho vela ba couleur nga linga kamene mon cher. Écoutez. Yo la poso mona ka eloko na kata makona mwasi ya mona oyo ka plaisir moninga yo kaka. Muso mona pe basala na baguerre. Oya bandaki ozu mwasi ya moninga mwasi ya yo pesa na lakisa na pe na mwasi na yo po yo ndinga na yo kaki. To éviter bilo wana parce que ba rando wana sila no kité. Ba blessure wana ezaka cicatriser rapidement te. Mais balobi ok, mwasi wana na mobali basale loko wana ba odaye. Donc bako so ba kuti bango, bako boma bango mabanga. Le to mona mingi na toile, te bakangi mwasi mobo na mobali mobo hotel, bakangami et ba ko kasuko se détacher te. Kasi ba conséquences wana. Ya te ke bandi lelo ya makamba kala. Te basa baluba so bimina bango non, baluba ba comprendre makambo bazwa yango, ba chango nde en vigueur. Ba koma ko salela yango et koma kan impact. Et en plus basala yango ba pratique et koma apena bongo. Eza maluba nde ya nzambe bazwa ba chango nde en vigueur. Ya te ke baluba mutu ba inventa makambo. Non. To continuer. Voilà na 23b, c'est numa cidade for encontrado homem tendo relações com uma moça que tenha casamento contratado com outro homem, levem os dois para fora da cidade, ali os matem a pedradas. A moça deve morrer porque não gritou pedido socorro, o homem porque desonrou uma moça prometida ao outro. Assim vocês tirarão o mal do vosso meio do povo de Israel. Mas se foi no campo, o homem forçou a moça, então só ele será morto. Não faça nada com a moça, pois não merece a morte. O caso dela é como o homem que é morto por outro. A vítima não tem culpa do crime. O homem forçou a moça no campo, ele gritou pedindo socorro, mas ninguém para socorrer lá. Vous comprenez? Donc, nazo ya ingo banini. Ceux qui yo fi oza fiancé, ba biozana oza na contrat mo mariage. Nde to vanda na basi na bandako. Moki mo bebi ka na mwasi ya les profs. Maintenant masusu na famille na bimiti mais tozardana ye.
ça pesa da image que wana mwasi ya les profs ba bakangi yo na ye to yo de jouer mwasi ya les profs ngo comme c'est yo par exemple yebake na Israël ya kala yo mobali wana ba ozwa yo ba ke boma yo na yo na mwasi wana waki fiancé ya mobali mosusu bon ba boma bino mais ceux qui que non mwasi wana na traverser moi zamba mobali mwa kabimeli ya ndenga brisque akangi ya violer ki na place wana na bengela sokoro mutazala ki te ba violer ye bakotika mwana mwasi mais mobali wana ba boma ye. Combien de fois kombo ya kokufa ezozonga na ba paragraphe nyonso nazotanga kaka pona sexe bakoka mpona ka sentiment nde babomeli ka mutu ka bongo oui parce que bino oyebaka te impact nini oyo ezalaka na makambo ya transmission sexuelle ere osali mutu ndenge wana parce que eloko wana na kati ya mémoire na ye ekosefase te ekotikala ndenge wana seko na seko peut-être ekotrouble ekobouleverse okoki kodévier destiné mobimba parce que na kati ya sexe eyebaki descendance ebimaka wana peuple epa kobima wana mais sikoyo yo likolo ya basentiment oyo ebebisa mwasi ya bato mutu odévier makanisi na ye pour ne pas être trop loquace yoka place moko eza très important oyo nanga na suka nango babi amolir divorciada pode acontecer que um homem casa mas depois de algum tempo que é mais rapide para chutar não gosta mais dessa esposa porque há nela alguma coisa que não agrada a ele. Nesse caso, ele deve preparar um documento de divórcio, entregá-lo à esposa e mandá-la embora. Ela irá e então poderá acontecer que case com outro homem e que este também não gosta mais dela e divorcie. Então poderá acontecer que ele mora. Em qualquer desses casos, o primeiro marido não poderá casar de novo com esta mulher. Ele é impura para ele. Casar de novo com ela seria uma ofensa contra Deus. O Senhor, portanto, não deixe que cometa um pecado tão grave assim na terra que o Senhor nosso Deus lhe está pedindo para ser vocês. Ele nini? Mobali azaki abali mwasi moko deja bavandaka na ye ekendaka nango bien mais mobali asenti ke na mwasi oyo maso impolitesse ya makasi lokute ya makasi akoki te na epoke na bango kosala mwasi divorce obi nalingi osu te ke na bavi na yo mwasi wana to atrompaki yo biloko mwa bongo bino nono ke na aposaka mosusu te nayoki basoupçon trop ke oyo mena na bapreuve te mena sepeka na yo te ke na yo otiki yake mwasi wana tourne kota ke yake kobala mobali mosusu na kobala mobali mosusu esimbi mpe te badivorce ake susu kota ebali so mobali mosusu kota ke obala mobali mosusu mobali wana maso mpe akufi babike mwasi wana yo ozoyi mobali liboso jamais okoki kozongela ye parce que abenga eza péché moko grave lelo totala na sur la toile awa balobaka nini te omoni moto ayebaka nini na valeur na yo te bazongelaka ye lisusu te oui bazala na raison me bayebaka te ke ezalaka biblique eloko tolobaloba ala batiktok awa eza biblique jamais mwasi oyo ozalaka deya na ye oboyaka ye akende na bavi na ye bazongelaka ye su te ata sengi pardon ndenge nini mwasi asa trahir yo déjà tika ye bosana ye parce que eza neti otangaka livre moko deux fois oyebi histoire oyebi histoire oyebi kaka histoire yango ebanda na a esuka nango awa exactement donc mwasi oyo ebala ye eza neti ozokoti malédiction na vie na yo tu vas mourir okoki jamais kozongela ye okosala eloko bongo te ti okitisi dignité ya nzambe ya Israël. De nakanda tozoneti jibe na amida omoni to jibe na amida de jibe na amida bongo ale bakabwani amida ka bali didiki noni après ki bala suki wa pesu na bali kamere na bakazi nyonso na so makabe simba su te nga zonga na jibe ko bala jamais de susu amida non na pesi exemple là pour comprendre parce que meke bala amida yevi na ye simba su te makambo tout e beba ba master pour na suki ça da bino ka bui le sexe et le mariage ils ont ça on va jeter ils ont place oyo ba descendance ezobima ils ont place oyo ba destiné à bato à couronne à bato ezali donc ne blaguons pas avec ça ne jouons pas avec le fait moi c'est un bateau aza moi c'est un bateau kiako kiangani ata otanga mafuta ndeni mon cher boma misusi manzela kende après tout ça tima malongeza kana wana tezaka kotika chuku après verser nao kaya mwana kaka soki pona bongo to mieux beta no punyeta oyo na ebisura mwana kanga apprendre à laisser dis-moi les profs
La suite au prochain numéro. Ciao.